Sur YouTube et tapez Solo Kimbong TV. Nasengi bino bana se mabondeli, Nzambe wa bino akolongisa bino. Nayebi etumba ejali makasi, kasi solo bana kobanga te. Longa solo okolonga, kotia elikya na Nzambe na bino. Kobana ebana te, kozonga nsima te, mokosepela. Kobana ebana te, kozonga nsima te, mokosepela. Towuti mosika mpo na likambo oyo ekoma ndenge yango ezali lelo. Bakoko na biso ba souffrir mais bazalaki na liloba bo bazalaki na bolingo liloba moko parce que batalisaki makanisi na bango na meme direction yango basimbaki eloko ya motuya ya valeur Oyo lelo yo na ngai tokomi kobengama bana Nkole, des croyants kimbanguistes, c'est grâce à ces gens-là qui se sont donnés corps et âme pour nous, pour cette œuvre grandiose. Totambola kaka na solo, tozala bana na bolingo, mibeko mpe misala. Makambo nyonso ekangami na nini? Na bolingo eh? Dirigeant, pesa biso basose basose boyoka liloba lya Nzambe. Maloba na ngai ekosuka wana. Basose boyoka liloba lya Nzambe. Elaka oyo epesameli bino. Botambola na ndenge ekoki ya kimondimi, wana nde Totambola kaka na solo. Basose koyoka liloba lya Nzambe, elaka oyo epesameli bino. Botambola na ndenge ekoki ya kimondimi, wana nde asepeli. Na bolingo Nzambe ayoki yo se, na bolingo, na bolingo tozwi Mwana wa ye, na bolingo tozwi Elimo Santu. Na bolingo tozwi litomba liye, na bolingo Nzambe ayaki yo se, na bolingo, na bolingo tozwi Mwana wa ye, na bolingo tozwi Elimo Santu, na bolingo tozwi litomba liye. Bandimi na ye bokeba, bozanga kosala mabe. Mibeko zomi apesa, boyebi botosa yango. Na bolingo Nzambe ayaki yose, na bolingo, na bolingo tozwi Mwana wa ye, na bolingo tozwi Elimo Santu, na bolingo tozwi likonga liye, na bolingo Nzambe ayaki yose. Merci beaucoup. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbong TV.